mpo te mbula enokaka mpo ebotisa mbuma ya solo. Nzambe, ozonokisa yango na bato mpo bayebi yo te, mpo te bazwa mbuma ya kolia, mpo te bazwa lipa ya kolia, bazwa mai na komela. Nzambe, totondi yo. Tika te bolingo mpo ezala na kati na biso bato toza na mokili, tolingana lolenge Nzambe olingi biso, na kombo na Yesu Masiya. Papa, na ntango tolingi koyoka koloba o Nzambe, tomikabi epai na yo, Papa. Totiki bomoi na moko na moko na biso ezala dispose epai na yo, Nzambe na bomoi. Oyo nyonso eza ya distraction, Papa, ezala mosika na biso, na kombo na Yesu Masiya. Papa, fongola biso matoi ya molimo, miso ya molimo, tomona presence na yo, matoi ya molimo, toyoka mongongo na yo koloba, po te ezali ngai Maria te na koloba, kasi ezali yo Yesu Masiya okoloba kati na biso. Nango, Papa, tomikabi mbeke epai na yo, kozela bilei oyo, po te yo so otandeli biso mesa, kasi etikali tobanda kolia. Nzambe, toza prêt mpona kolia bilei na ntongo na lelo oyo obongiseli biso, na kombo na yo Yesu Masiya. Tika te Molimo Mosantu mosungi abanda kosunga biso, abanda kobatela biso, abanda kobomba biso, abanda kozinga biso na nguya na ye, na onction divine na ye, na moto na ye, lolenge moto epelaki na mitu ya bayekoli. Yango nde bomba ezinga biso, mpo tozala distrait te na kozwa oyo ekowuta epai na yo, Nzambe na bomoi. Nango, Papa, na mikabi epai na yo instrument oyo oponi na mokolo na lelo mpona kolekisila lipa mai na bomoi kati na biso bapate na yo. Nzambe, esalela instrument oyo. Nzambe, etondisama na nguya na yo, etondisama na onction na yo, etondisama na barevelation ya maloba na yo, na kombo na yo Yesu Masiya. Papa, tokoloba maloba oyo, Nzambe, eza kaka mpona biso te toza kati na groupe ya bamama kofukama, kasi tika te liloba na yo na moko akozwa mema na mosusu, na mosusu akozwa mema na mosusu, lolenge sango malamu no etambolaka na mokili mobimba. Ntango, Papa, tolobi merci. Totiki moment oyo ete ezala dirigé par le Saint-Esprit, au nom de Jésus-Christ de Nazareth tolobi amen, amen, amen. Amen. Amen, amen, amen. Ya bamama, merci. Kimia Nkolo ewumela kati na biso nyonso. Lelo ezalaki mokolo ya mama Makiese. Mememe azoloba ame aza na nzela hôpital, ake hôpital, yango apesinga mokolo na lelo. Biso nyonso toza kaka na mosala moko. Ntango moninga akoki te, moko azwi. Tokoki kotika mosala ya Nzambe bongo te. Yango kaka moki twadi tosalela saluki ya Nzambe. Nango tokotanga makomi na biso mokolo ya lelo, na ntongo na lelo, na mokanda ya Josue. Toza na mokanda ya Josue na chapitre 7. Chapitre 7, tokobanda na 6, na verset 6, toye kosuka na verset 15. Josue chapitre 7, verset 6 à 15. Totangi na lombangu na nkombo na Yesu Masiya. Josue na ngai, balingami na ngai bamama, toyoki histoire oyo. Tobandeli yango na 6, tokokaki kobandela na 1. Tobandi mpenza na chapitre, obandi otanga mpenza na verset 1, chapitre 7, obandi na 1, okesuka na 15, mpo oyeba histoire yango epai ebandi. Tokati wana mpona ntango na biso. Naboyaki kobanda na 1, mais histoire yango ebandi na verset 1 ya chapitre 7. Toyebi histoire ya bana Israele ntango bauti na Egypte, se bakatisi mer Rouge, baye lisusu. Ntango baye kokatisa mai ya Jordan wana, bakomi déjà pembeni ya Kana mpo bakota Kana. Mais mpo bakota Kana, ezalaki na bamboka ebele oyo bango basengelaki kobunda na bato wana mpo te bakota na Jeriko, mpo Jeriko yango nde ezalaki mboka ya suka mpona kozwa Kana. Me mpo na kozwa kobuka Jeriko, esengeleki babunda na Bamorite, babunda na Bamonite, babunda na Bazebidite, babunda bafami ebele, ezalaki bamboka ebele, bavile ebele mpo babunda na bango. Kasi ntango nyonso bazobunda na bamboka wana, Nzambe atikaki bango te. Aleluya! Mpo te Nzambe azalaki na bango, mpo te Nzambe azalaki kotambola na bango, na nzela na bango Nzambe abandaki kokamba bango. Kasi ntango bakomaki na mai ya Jourdain, bakati mai ya Jourdain, Josue atindi bato mibale bakende koespione mboka Jeriko, batala yango soki eza lolenge nini, batala bato wana, basoda na bango baza lolenge nini. Bato wana bakendeki, toyebi histoire ya Harabe oyo abombaki bato wana. Bamonaki, bespionaki mboka wana, bamonaki bato ya mboka wana, bamonaki basoda ya mboka wana. Kasi kati na bato wana bakende koespione, mwana moko azalaki wana ya Akani. Ntango bazokokota bazobima, ye amonaki bandako ezalaki na biloko ya talo, atiaki elembo. Mpo na nini? Akani na mwasi na ye na bana na ye bazalaki bato ya mitema mabe, bazalaki bato ya mitema mabe. Yesu atiaki elembo ke mokolo tokozonga toya kokota na mboka oyo, ngai naya kokota kaka na ndako oyo mpo naya koyiba biloko oyo. Baespioniaki mboka, bazongaka na bango ndenge Arabe abombaki bango na ndenge akimisaka bango. Yango toyokaka histoire ya Arabe, meme azalaki mwasi ya ndumba, kasi na koyamba bapaya, na kobikisa basali ya Nzambe, Yango Nzambe akaniselaki ye. Atalaki so masumu na ye te, kasi atalaki bolamu oyo asalaki na bana na ye, mpe ayebaki kobikisa libota ya Harabe na bana na ye, bandeko na ye ya basi na mibali, na bana na bango, na tata na ye na mama na bango, babikaki na nzela ya mwasi ya ndumba. Aleluya! Nango toyeba kosalaka malamu, toyebaka koyamba bapaya na bandako na biso. Kasi mama ya likambo na na biso lelo eza ya Rahabe te. Toza na bato oyo bayibaki biloko ya Nzambe. Mama, likambo na biso ya lelo ezali okobombama Nzambe wapi? Eske okoki kobombama Nzambe? Eske Nzambe babombamaka ye? Eske okoki kokosa Nzambe? Eske Nzambe bakosaka ye? Oyo nde eza mama likambo na biso ya lelo. Bato oyo bakendeki bamoni sikoyo ntango ekomi bakende mboka Jeriko, babundi bitumba Jeriko, babuki ndako mboka bamboka Jeriko, babikisi Rahabi, bakoti ba, mpo Nzambe apesaki mobeko, ntango bokokota na Jeriko boboma bato nyonso, azala mobange, azala bebe, azala mwasi, mobali. Basoda, bamikonzi bango nyonso boboma, kasi eloko moko kaka bokoyela nga, ba or na bango, ba argent na bango, ba plata na bango, biloko na bango nyonso wana boyela ngai yango, ngai Yawe. Botia yango na pembeni ya sanduku na ngai ya bosantu. Josue apesaki motindo wana na moto nyonso ya Israele. Alobaki, oyo nyonso bokozwa kuna, oyo biloko ya talo, moto abomba eloko te, ezali ya Yawe. Kasi alobi, toboma nyonso na bandako nyonso, toboma bibwele nyonso, toboma, kasi olo palata nyonso eza ya Yawe. Kasi Akani na mwasi ne na libota na ye, lokola mwana na bango ayebisaki bango ke mboka wana eza na bozwi, bango bazalaki deya na plan, biso tokokende kuna fo toyiba kaka oyo ya biso tokobomba, Nzambe akomona te. Ntango babandaki baninga bazobunda, ye kuna akei ye, bazwi biloko ya talu, bazwi babombi yango, balingi yango bien na bilamba, baye nango na bandako na bango ya kapo, batimono libulu, bakundi yango na se ya libulu. Bakanisaki ke Nzambe na libulu amonaka te, or ke Nzambe aza Nzambe ya bomoi. Aleluya! Amonaka fourmi aza na se ya oseya na sa libanga, Nzambe azomona ye. Ebongo biloko oyo okundia na likolo, eloko nini okobombama epa Nzambe? Toza na eloko tokobomba epa Nzambe te. Ntango tozobela, tokendeke epa badoktere, tokota na echographie, tokota na radio 6 o tokota basala biso examen, kasi epai ya Nzambe. Ntango kaka azotala na seconde, sasali examen ya nzoto na yo mobimba kati libanda. Aleluya. Sans radio, sans échographie, sans nini, appareil moko oyo batensiomètre. Nzambe ye amonaka nyonso na bomoi na biso, amonaka nyonso na bandako na biso. Soki obombaka mbongo, obombaka bamilio boni, Nzambe ayebi yango. Oza na ta, soki oza na bilamba mili, oza na aza na mapapa 10, aza na babiju boye. Sikoyo ezalaki na mboka moko ya na mboka wana. Ntango bazongi, balobi: "Ah, mboka wana eza nango mokie to eza nango na ntina kutu te. Tokende 2000 soda o 3000 soda, tokoboma bango." Soki kutu Jeriko ezalaki mboka monene, tobomi bango bongo bango. Josue mpe alobi: "Ah, lokola bolobi ke eza moke, bokende kaka ndambo." Atindi ndambo ya basoda. Or ke lisumu ebombami deja kati na bana ya Israele, ya mutu moko oyo ayibi biloko, abombi oyo Nzambe alobaki ke biloko nyonso wana ekozala yanga. Ntango bake, bato wana baza mokie, baza mpe makasi te, me bato wana babundisi bango, babeti bana Israele, babomi 36 soda. 36 soda kati na bango bakufaki. Oyo batikalaki, bakimisi bango mbangu, balembi, bakimi mpenza lokola bana mike kozonga epai na bango. Baye na kolela. Yango toyoki awa, ntango bakomi, baye na kolela, balobi ke babeti biso, tokufi ebele. Josue na bambuta mutu nyonso ya Israele bapasoli bilamba, bakomi kolela, bapakoli putulu, bakwei na se, bakomi na mawa, bakomi bilongi na se, kolele na liboso ya sanduku ya bosantu. Mpo na sanduku ya bosantu, esika Nzambe abandaki kokitela, esika Nzambe abandaki kolobela na bango nango, bake kolela liboso ya sanduku ya bosantu: "Nzambe, mpo na nini osali biso boye? Mpo na nini otiki biso? Soki oyebaki boye, olinga kokatisa biso mai ya Jourdain te, tokingaki tozala na biso na ngambo ya Jourdain. Sikoyo bato oyo nyonso babandaki kobanga biso, valeur na biso esili. Bato nyonso bakobalukila biso, bato nyonso bakoya kobengana biso. Nzambe, bonzambe na yo ezali wapi? Aleluya, bonzambe na yo oyo." Nde eza kolela ya Josue na bambuta mutu ya Israele, bazolela epai na Nzambe. Na verset 10, toyekomona Nzambe abengi Josue, alobi na ye: "Josue, telema. Mpo na nini okwei elongi na se? Mpo na nini ozolela? Oyebi te ke Baisraeliti basali masumu? Yango wana nga natiki bato wana baboma bango. Yango wana nga nazalaki na bango te na bitumba." Alleluya. Nango, ndeko na ngai, totika kobombama Nzambe. Yo ozomona ozosala masumu, ozosala mabe, ozosala nyonso oyo olingi, etanke oza mondimi, etanke oza mwana na Nzambe. Balobaka na Kikongo: "Nzambe kakontiangeniki nanga nzunuku." Alleluya. Nzambe amonaka nyonso tosalaka. Eloko nini yo kobombama Nzambe? Mama, meme oza mosika na Poto, na kosala nyonso nalingi na Afrike, bayeba te naza na France awa. Pe awa kutu, nani moto ayebi nga awa? Epai naza, balabala na nga, moto ayebi yango te. Nzambe aza wana, azomona yo. Naza na Allemagne, moto amonaka nga te. Naza na Swisse, ata nakoti wapi, nabimi wapi, moto akomona nga te. Nzambe aza wana, azomona yo. Esika wapi yo kobombama Nzambe? Ndeko na ngai, tika komema lisuma kati na libota, tika komema lisuma kati na famille. Tala Akani oyo, ye moko ayibi biloko ne, bayokani na bana ne na mwasi na ye, kasi bato bake kokufa bayinosa, bato bake kotikala na guerre bayinosa, basali na bango lisumu te. Mpo na nini? Bango nyonso baza libota moko. Lokola moko na bango atosaki te, bayinosa bakufi. Ye moko ayibaki biloko na bana ne atikali. Alleluya. Totika kokosa Nzambe, totika kobombama Nzambe. Nzambe babombamaka esika moko te. Oza na esika okobombama Nzambe te, molingami na ngai. Awa Nzambe abandi oloba pa Moïse, epa Josua leo te. Telema, tika kolela. Bana Israeli basali masumu, bazwaki biloko ngai napekisaki bamema, bake kotia yango na biloko na bango, babombi yango na bandako na bango. Yango wana ngai nasiliki, yango nakabi bango na maboko ya monguna, yango natiki banguna baboma bango, yango natiki banguna balonga bango. Haleluya! Josue esali pasi etanke ye aza Nzambe te. Josue ayebaki eloko te. Akoki koyeba ndenge nini ke na kati ya basoda oyo, ndenge tokende tobundi na Jeriko, babombi biloko? Ayebi ke biloko nyonso tozwi, totia yango wana, nzoka bamisusu babombi biloko. Haleluya! Nzambe alobi na Josue, kende koloba na bana ya Israeli nyonso, lobi na tongo-tongo, bino nyonso bomipetola. Haleluya! Bino nyonso bomipetola, bozala liboso ya sanduku ya, bo, ya bosantu. Ngai nakoya. Bopona bikolo ebanda oleka ekolo na ekolo. Ekolo ngai nakolakisa, ekolo wana ekoleka libota na libota. Libota wana ngai nakolakisa ekoleka ndako na ndako. Ndako wana ngai nakolekisa ekoleka mobali moko moko. Oyo ngai nakotia mosapi, ye wana ayibaki. Aleluya! Place wana ezalaki kutu Josue te apona ye moko, Nzambe azokolakisa na lolenge na ye. Nango na ngai, ndeko na ngai, yango tolobi mama, likambo na biso ya lelo, kobombama Nzambe wapi? Okokimela Nzambe wapi oyo amonaka te? Ata oke kuna na Inde, na suka mokili, esika yo omoni nde kuna baafrike bakomaka te, Nzambe aza wana. Ata oke kota na zamba ya Amazone, olobi ke na bando ovanda na ngai na zamba, nasalaka bosoto na ngai, Nzambe aza na zamba wana. Yango bandeko na ngai, totika lokuta, totika kosala masumu, totika kosala mabe mpo tomemisa ngambo na mabota na biso te. Yango tozokoloba makambo ya baalliance, ya kokata baalliance, balie ya famille. Soki lelo oyo tozo ko souffrir, soki lelo oyo tozo komonaka bapasi kati na mabota na biso, kati na bandako na biso, na bana na biso, haleluya! Mpo na nini? Ezalaki na moto moko oyo kutu ntango mosusu biso toyebi te, asalaka mabe na ye, ayibaka eloko ya bato, abomaka moto ya bato, balakela ye mabe. Mabe wana ezokolanda na bageneration. Haleluya! Bainosa oyo bayebi moto yango te, bayebi makambo yango te, bato bazali kofuta banyongo. Aleluya! Nango baninga na ngai, lokola Nzambe ayokela biso mawa na kotindela biso Yesu Masiya, nango tomipetolaka. Aleluya! Lolenge alobi na Josue, loba na bana Israele, lobi bamipetola, basala liboso na ngai. Tozala basali bandimi ya solo ya komipetola na liboso ya Nzambe. Kozala na presence ya Nzambe eza tozokende oke kuna olie mikate na yo, opangusi mafuta, oye liboso ya Nzambe. Non, tomipetola, topangusaka mafuta likolo ya minoko te, me na kati kuna mokate yango evandi na yo, yo oliaki epai okendeki. Tozala bato ya bosolo, tozala bamama ya bosolo, tozala bandimi ya bosolo. Ondimi lisu kotia lokaya te, likolo na kati likolo libanda te, lisu na kati lisu libanda te, kasi tozala bandimi ya solo oyo tokoyokisa Nzambe na biso soni te. Aleluya! Mpo tozala malamu, biso na bana na biso, biso na bafami na biso, mpo tomema ngambo te epai na Nzambe. Nzambe apesa biso etumbu te kati na mabota na biso. Aleluya! Eza na bapasi mosusu tozokomona kati na mabota, kati na bafami mosusu, eza bandoki te, mosusu eza bakoko te, me eza kanda na Nzambe apesi etumbu na fami wana mpo bosali likambo ya mabe, ete etumbu wana ekolanda tata, mama, bana ntina bakoko. Aleluya! Yango bandeko, totika kosala mabe, totika koyina baninga, totika koboma baninga, totika kotonga. Nzambe alingaka mpe bato batongaka te. Toyebi histoire ya Miriame, bazotonga ndeko na bango Moises, Nzambe atiaki bango maladi ya maba. Totika koyimayima na mosala ya Nzambe. Bana Israele na nzela oyo ya Kana. Bayimaki yimaki, bayimaki yimaki mpo na Moïse. Ntango yo ozoyimayima mpo na mosali ya Nzambe, ozokotonga mosali ya Nzambe wana te, kasi ozoyimayima mpo na Nzambe oyo atie ye na mosala wana. Aleluya! Nzambe afongolelaki bango mabele, mabele emelaki bato 3000 soki ba 2000 quelque ya bato oyo bamelaki, oyo bazalaki na koyimayima na nzela nango. Mama, soki oyimaka yimaka mpo na basali ya Nzambe lelo, tika koyimayimaka te, tika ye moko Nzambe ayebi lolenge ya kofundisa bango. Etali yo te. Yo topesaki ye nkombo azala mosali ya Nzambe, yo tokendaki kobieka ye, yo totiaki ye liboko. Tika ye moko na Nzambe na ye. Nzambe ayebi lolenge nini akomema basali na ye. Tozala bakontrole ya basali na Nzambe te, kasi nde yo na ngai tobondelaka mpo na bango. Aleluya! Lolenge mama na biso Germaine auti kokamba biso na intercession, te tobondela mpo na basali ya Nzambe oyo bazobunga nzela. Yango nde mosala na yo mama, kofukama yo na nga, tobondelaka mpo na basali ya Nzambe oyo bazokobunga nzela, ete nguya Molimo Mosantu etouche bango, bazonga na nzela mpo batika kobungisa mpe bapate. Mpo soki ye mosali abungi nzela, bameme nyonso wana aza na bango babungi mpe nzela. Aleluya! Mpe tobondelaka mpe mpona basali oyo bazosala na solo, mpo baza na baperfection ebele, bazokonyokola bango, bazokotante bango na makambo ebele. Fo tobondelaka mpe. Aleluya! Oyo nde ezali mokumba ya yo na ngai mama, oyo tobengami bamama kofukama, oyo tobengami bamama intercession, oyo tobengami bamama bandimi. Totika kosala mabe na monoko. Tozoloba bamama mingi kutu bamipesa nkombo ngai na bala Yesu. Obala Yesu ya solo, me ntango bakolandela yo, obala Yesu, au contraire obala Satana. Na monoko obala Yesu. Kobala Yesu eza kolata elamba bokristo te. Kobala Yesu eza koteya te. Kobala Yesu eza koyemba na mingongo ya baange te. Kobala Yesu eza kobondela pendant 3 heures, 5 heures du temps te. Eza kogene te kobala Yesu, kasi ezali bondimi, bolingo, alleluya, mpe misala. Bondimi, bolingo mpe misala, yango Nzambe alingi baadorador ya solo. Amen. Kombo ya kititre ya mondimi te, kombo ya kititre ya badiacre te. Biso nayeba bamama mosusu ndenge batia ye diacre, soki balobi ne kaka mbala tokolongola badiacre mosusu ya kala, totia ya sika, e, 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 e. Mama na ngai, ekomi guerre. Bamama mosusu bakimi église, bamama mosusu bakomi kende kofunda. Mpona nini bapemisa ye? Ye aza diacre ya kala, ye moto ayebi bombami ya lingomba, bakoki kopemisa ye te. Or que tika pema mama, yekola oyo bakoya, otala lolenge bakosala, mpo mbala mosusu mpe bakozwa yo, bakozongisa yo lisusu. Mais non, mpona nini titre kaka? Or que kidiacre ekomema biso na lola te, ki révérend pasteur ekomema na lola te, Nzambe epai ya Nzambe. Alleluya! Ki moyembi, ki choriste, ki directeur technique, premier dirigeant, troisième dirigeant, ekomema biso na bomoi ya seko te. Eza nde kondima. Kondima na yo na ngai ezala ya malamu. Bandimi ebele lelo, surtout awa na Poto, bayibaka, bakendeke na bamagasin, bayibaka. Yo mondimi okende oyibaka, Nzambe azokomona yo. Tomoni awa Akani ayibi. Tosuki wana, tokokontinue na histoire na biso na mokolo ekoya jeudi. Tokokontinue nango na suka, toyeba bato oyo basukaki wapi na kimoyibi na bango, oyo babombaki biloko ya Nzambe, bake kobomba yango na ndako ya Nzambe. Kasi awa Nzambe alobi na biso tokende komipetola lobi na ntongo. Toya, yo mama ya kofukama, yo na ngai, tokende komipetola, tokende komipetola moko na moko. Tokende okanisa ebandeli ya mbula oyo ti lelo oyo tokomi le premier décembre, le premier novembre. Nini nga nasali ya mabe? Nini nga nalobaki Nzambe? Nani oyo nabetisaki libaku? Nani oyo ngai nafingaki, natiolaki? Nani natongaki? Tokende komipetola bamama, eza devoir oyo Nzambe apesi biso na ntongo ya lelo. Tokoya korépondre yango na ntongo ya jeudi, soki Yesu aye te lobi. Halleluya! Amen. Tomipetola, tozala bato ya bosantu mpo topusana na kesi ya bosantu ya Nzambe, mpo topusana na kiti ya bokonzi na Yesu Masiya, mpo toloba na ye, toyoka mpe ye koloba na biso. Tokende komipetola. Mama, tokanisa nini ya malamu Nzambe asaleli nga mpo natonda Nzambe, nakumisa ye. Nini mpo nga natindamaki te, mpo biso bandimi toza bandimi, tolingaka kotindama te. Desobéissance etonda na biso. Alleluia. Okobombama Nzambe wapi? Oyibaki eloko ya bato, okendeki kuna, okendaki kosala kindumba. Yo mama mondimi, mobali na ndako, mobali libanda. Yo mama mondimi, Alleluia. motongi, ntango olamuki nano kovar te, ozwi telefone Gloire à na Dieu. bandako ya bato, tongo tongo, Sakola to liputa mama. na tolo. Yo wana moninga azosala mosala, yo bando otikaki ndako no na désordre, ne kutu kosala matabiso ya bana na yo osali yango te. Oke kaka mpona kotongo. Oyebaki mama wana ndenge abandaki kutu koyembisa, kanisaki kaka ye. Ndenge abandaki kosala na église, kodenda, kanisi kaka ye. Eh, ayaki nini? Akolakisaka super wana alataki te, akolakisa robe wana, or que mama bato aza kuna te. Tokanisa yo na ngai nini ya mabe tosalaki. Bamama mabala, botosaki mibali mbula mobimba oyo. Eske natosaki mobali na nga? Eske Amen. natosaki oyo etindami lokola motosi ngai Gloire. mwasi ya libala? Ese nakokisi mibeko ezotinda kati na Bibilia, biso basi Alleluia. totosa mibali, mibali balinga basi? Eske nakokisi? Soki nakokisaki te, tokende kokanisa. Na mokolo wana tokotuna nani oyo akokisaki, nani oyo akokisaki te. O biso nyonso tokwei liboso na Nzambe mpo tozaka bato na masumu, mais faut tobunda, tolonga, mpo Pole alobi tokima mbangu lokola bato bakimaka mbangu mpo tolonga, kasi tozala na besheki te. Yango Yesu abengi biso mpo tozala na besheki te, mais mpo tolonga nango. Mama, yo na ngai tokende kokanisa nabombami Nzambe wapi? Nzambe Alleluia. babombamaka ye te. Alleluia. Atindi biso tokende komipetola mpo lobi tokozonga liboso na ye. Lobi na yo eza lobi ya mokolo na mokolo, mama. Gloire Ntango à yo Dieu. lali, olamuki, ndeko na ngai ya mwasi, mobali, ntango tolali, tolamuki, toye liboso na Nzambe, kanisa journée eleki, ntongo ti pokwa, nalobi nini, nakanisi nini, nasali nini, natongi nani, nafingi nani, nini onga natosi te epai na Nzambe, mpo lelo napusana liboso na Nzambe mpo nakaba su journée oyo na maboko na Nzambe. Journée moko na miso ya Nzambe, balobi na biso, eza lokola mili anu. Bongo mili anus na liboso na Nzambe eza lokola mokolo moko. Nango kosakanaka na mokolo moko te, ndeko na nga mwasi, ndeko na nga mobali. Konegligeaka mokolo moko Nzambe apesi yo, tomona yango eloko pamba, eza mila liboso ya Nzambe. Bongo mila eza lokola mokolo moko. Tomibatela, tomipetola, totosa Nzambe, totika mabe, totika mabe, bandeko na ngai. Po te yo moto osali mabe, ozosepela na mabe na yo, osali mabunga, ozosala bambiasi na yo, ozosepela na yo, mais bato bakonyokoma, bakomona mpasi bato mosusu. Mpo na nini konyokola baninga? Etanke mabe ezali mabe, totika mabe, tomema yango mpe kati na bana bandeko na biso te. Totika mabe, oyebisa bango que mabe oyo ozosala, soki yo ozosepela na mabe na yo, bato bakonyokwama baza bainnocent. Nango balingami na ngai, Nzambe ayeba kobatela, kobomba biso na oyo apesi biso lilendisi ya likebisi na ntongo na lelo ya koloba ete tokobombama wapi? Nzambe babombamaka ye te. Natiki liloba oyo papa mama na ngai Makese ayeba kolendisa na moke mpe kokanga mabondeli. Bongo Nzambe soki lelo lobi aye te, mokolo ya jeudi tokoyeba kocontinuer na liloba oyo ntina suka nango. Merci. Amen, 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 bamama. Gloire à Dieu. Nga nakutami na ndako, nga nakanisaki naza na rendez-vous na 10 heures, nzoka nde rendez-vous eza 11h40. Amen. Nzambe apambola yo mama Marie. Mokolo na mokolo bamama tozolia, tozomela, antuka totondisami ya kofulukisa. Mama oyo atondaka na maloba Nzambe te na batoli te oyo elekaka na lini oyo tanke ayaka na ye kotala bamama kieso bazosambela na bama Marie. Na yango bien aime tosimba lisanga oyo, lisanga oyo Nzambe aza kati na biso. Tozozwa batoli ebele oyo meme pa tozwaka na ba eglise. Bien aime, nionso oyo elobami na monoko ya ma Marie ewuti epai na ye te, ezali bunzambe. Na souligner ba points oyo awuti koloba na suka ya motuya surtout biso ba intercesseurs. Likambo na kati na groupe ya intercession mama songolo mpakala apesi sujet ya likambo ezo deranger ye, yo omemi yango na lolenge ya matongi. Ba mama tobanga Nzambe. Omoni ba sujet oyo topesaka na kati ya intercession eyokaka lisusu bato oyo bazalaka na groupe na biso te na libanda. Yango bozomona mutu soki alongwe kaka na groupe nazo bloque ye mbala moko pona nini aza na droit ya kozwa ba information te. Ba mama na Yesu totika matongi. Totika matongi. Eza na ba mama ebele azali kosambela mais soki atelemi mafingu oyo azalaka na ngo ko eza kaka oyo tango tozalaki bana toyebaki nzambe te. Alleluia ba mama. Amen. Tokomi na tango ya komibundela, tokomi na tango ya komilengela toyeba banani oyo tozali. Mutu ya mutuka kifiongununa amiyeba naza na position nini, navandeli esika nini, eloko nini nakoki kosala mpo ete mokolo moko namona na bokonzi ya likolo. Nzambe oyo aza na bomoi apambola biso, apambola moko na moko akutami na kati ya lini oyo, oyo andimi appel na tongo na lelo. Nabondeli Nzambe Éternel, Dieu de gloire, éternel digne de louange et l'adoration. Merci papa Nzambe Yahweh na nguya nyonso, nkolo na nkembo, nkolo na kokamwa. Totondi yo, totondi yo, tokumbisi yo lisusu mpo na manso osili kosala na tongo na, na lelo mpo na mokolo oyo ya kitoko mpe mabele ya sika. Ya solo, na ebandeli Ma Marie alobaki eloko moko, Yo nde otanisaka tongo kaka mpo na bayengameni te, Nzambe. Otanisi mpe tongo mpo na bato ya mabe, baoyo babengami banganga, bandoki, mpe opesi bango mpe pema oyo esengeli bazala na yango na se ya moi oyo, atake bazali kosala mabe na mokili oyo, me yo nde olingaka kufa ya moto na masumu te. Na yango, mama, na kati na biso, na esika oyo biso tokutami, soki ezali na mama songolo mpakala oyo azali lisuku ntia lukaya, atambolaka mpe na bakombo ya bato na lolenge ya maloba ya mabe, Nkolo, tosengi osimba mitema na biso mpo na tosimba yo, tobongola mitema ndenge ya makomi toyokaki mokolo na lobi ke Jean Baptiste ayaki mpo na kobongolisa biso mitema toyeba nzela malamu. Na yango napamboli yo, tika mokolo na lelo esimbama na loboko na yo na kombo ezali likolo na bakombo nyonso, nde nabondeli boye, amen. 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 Omemi ta nazongisi liloba epai ya mama Ana akotisa biso na conclusion ya kotonda Nzambe. Merci ba mama, mbote na biso. Mbote lisusu. Mbote. Mbote. Esengo. Totonda Nzambe na biso oyo amonisi biso ntongo ya lelo, oyo apesi biso pema ya sika. Tozotonda ye na nkombo misato, Tata, Mwana mpe Molimo Mosantu. Toke na mbala liboso, na mbala ya mibale, na mbala ya misato. Toto. Tutondele. Ya. Tuyangalele. Ya.